7 jours de la semaine yango nde makambo. Mais Jenny, oyebaka ke tokutana no déjà na rep ya quartier latin? Ouais, wana ezalaka kosa leka. Oh, ebongo yo ke kosa leke pa Koffi Olomide? Te, wana ezalaka tellement nalingaka te bafinga Big Boss le roi de la forêt mpo da na envie kala mpo na leka wana esala mwa contre temps yo nde nakendaka kote moko boye ntango na ye ozonga na bi te fo nazonga kaka na succès. Bon, tomeka mpe kodécouvrir cette vérité. Pourquoi toujours kaka bamusicien balongwaka epai ya Ferre, bakendaka automatiquement soki epai ya Koffi Olomide te, epai ya Werrason? Ezalaka nini nde esalaka ebenda bino kuna? Bomonaka mpe baorchestre mosusu te lokwa ba BCBG, ainsi de suite? Te, mutu omoi mutu tu so azobeta na Vita, azobeta na Renaissance, azobeta na nini, Mazembe, na Imana, alukaka toujours abeta na équipe nationale. Mama esengaka, papa asenga bisina elengi, oza automatique shike baposition, oza automa shike ba achanza te. Ye wana kaka Big Boss kota aza motema ya mama na biso Sideji Mapata. Big Boss yango ye wana oyo bango bazalaka na ye, nga pays oyo na ye nga mpe banani bazalaka na ye? Mais bango tukla we. Héritier Watana bazalaka na ye? Oui. Ferre Gola azalaka na ye? Bato tout. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba cité Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Merci bien, fidèles internautes, donc, qui nous suivent partout dans le monde sur www.congotempérature.com, site le plus suivi de la planète. Donc merci à tous nos fans de partout dans le monde, dont votre humble serviteur René Abiri tient toujours à vous remercier de partout dans le monde. Bolinganga trop votre mandeli salarabia ba conseil ba appel, donc ça fait énormément plaisir. Je pense que bana Bandal bozomona, donc nous aussi na juresse ngofo la biso koto, donc eza inga. Donc quand nde bozomona, donc eza inga, donc René Abiri akiti na Bandal, précisément na Inga esika boyebi ba ve na biso le roi de la forêt, ba botami puis ba koli avec impact na idéologie mingi ya koloba ezali te. Donc là je dis un très grand merci à celui qu'on appelle Nadège Moussoui de la part ya Lydia depuis quelque part. Donc merci aussi donc na bino to bolingaka biso Paola Schengen kilo ya Londres, mon vieux Pongo Pontiac ozoyoka ozoyoka te Pongo Pontiac. Donc René Abi reçoit pour vous Jenny Répondeur à tout là. Donc après avoir kouta ba voyage ainsi de suite il y a ba province, Torosoulanet Tokokuta ensemble, il a aussi ses amis, les amis de Jenny Répondeur avec qui on te redécouvrir pourquoi cette organisation ensemble. Donc tout vivre plutôt sous le live. Et merci à Gauthier B, le boss des boss, ya Willy Moucheni, véritable code mondial, Gisèle Zinda taille à corpulence, donc maman sociale, maman moko motema moko bien, pourquoi pas ya Myriam, Junior Kabananga motema ya Chimène et Dior, pourquoi pas aussi donc à Paola Schengen et Kilo à Londres, donc maman sociale, donc minga olobezalité, je suis là votre Macron, donc tout solo là Jenny répondait à tout là. Donc quand des bozo mon na bilili, ils sont là ensemble, donc voilà, voilà. Bonjour, bonjour. Artiste. Bonne. Tu vas bien dans la par rapport à G, malgré tout te surprendre, yo. Bonne santé. Ouais, santé qui top, on doit au moins encore. Ouais, artiste, tout coup sur Fandina Batou, vraiment. Eh, n'habite sur qui diront tout, tout, tout ça, ça tabou, hein. Ouais. Donc, mingi lobezali artiste, bouti voyage, apparemment bozana na tournée au Bosali, bobandaki wapi pe lelo bokomi wapi? Ouais, eza tournée moko, toujours ça la Big Boss, le roi de la forêt. Toujours beta tous les 26 provinces pour na, na ba stade, pour na aider batonga ba stade. Yebi ka ba stade mususu eza ka batonga un peu moins kala. Faut misali sala malsu ya kitoko po na au moins likanisi Big Boss likanisi azwi wana alakisi mpenza ye aza ambassadeur de la paix. Sacrifice wana ba mosusu ba osengela ba cachet minene, mais ye andimi a se sacrifier. Mpo bato bakota mpo batonga bastade yango. Na minute oyo tobandaki nao na Bandundu Ville. Samedi oyo tokobeta na Kikwiti. Samedi ya semaine wana tokobeta na Congo Central, toke Suboma. Après wana tokolongwa, tokokota balubumbashi, tokomokota bakatanga. Nde ezalaka na minute oyo soki toza nao na Kini. Ok, là c'est le programme, il y a le roi de la forêt, Big Boss et puis Vision na ye par rapport ya mboka na biso ya Congo. Mais Jenny, ce qui m'étonne, namoni ba polo 100% les amis de Jenny répondèrent. Okoma na l'art, hein? Te, eza kaka ke oyelakisa ke nazalaki boye, nakomi boye. Ozalaki boye, okomi boye, mais aire mpo ozalaki kote kuna mpo ozalaka mpe na bandenge mosusu, Jenny. Te, mais vitesse ya Wenge eleki ya fusée. Oh. Yo mo ozomona makambo ndenge ozosala. Olingi olobaka vitesse ya le roi de la forêt eleki ya Ferre Gola? Mais yo makambo ozoloba na yebi, eh? Ah. Bato baotala bayebi ke bato tu bazwa formation wana. Wana eza source ya formation. Toloba nini, okomi collègue ya Ferre Gola? Mais eza bongo ti. Oh, nayebi, eh? Nayebi, eh? Nga naza wana bango tu bauta source, eza maison mère. Wera nka ye wana, le roi de la forêt, Big Boss, achanza te. Ye wana kaka Big Boss, kota aza motema ya mama na biso Sideji Mapata. Big Boss yango ye wana oyo bango bazalaka na ye. Nga mpe oyo na ye nga mpe naza. Banani bazalaka na ye? Mais bango tukla Wenge. Héritier Watana bazalaka na ye? Oui. Ferre Gola azalaka na ye? Bato tu oyo Adolphe baosala azalaka succès. mpe na ye? Ouais. Nani mosusu? Baza be génération Ba JDT, tout ça. Génération tout. Bango bazalaka na mta format, bango eza Big Boss, le roi de la forêt. Bacollègue nao. Bacollègue na nga, mpo nga mpe kaka orchestre yango wana, maison mère. Wera yango kaka ye wana, le roi de la forêt, mosusu te, ye wana kaka te. Mais Jenny, ozalaka epai ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, oyo baolanda biso partout dans le monde. Donc na osenga na Jires Ngoi vraiment zwa biso ma kitoko. Donc ozalaki epai ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, oyo bapesaki yo mwa champ, malgré tout bamakambo ebele ebele, mais bato babandaki quand même kodécouvrir qui était Jenny na bavoix, tout ça. Mais lelo Jenny, bamusicien bovivre na bagratitude bongo poani obosani babilamba Ferre akabelela o Jenny. Te, na ndenge afoti nga, bakabelanga bilamba te. Nga mpe naza habitude ya kosenga senga te, eza ndenge na nga te. Nga bakabelanga te oyo naye osenga bilamba wana oyo bango Nzambe azoyoka ya tika mpo osala mpona kimusicien te. Bakabe na baplan te. Nga ndo obunda nga moko, nazala na bato na poto, nayebi ke ba Rachel oleko azali ya mosusu Jenny mpe na ndenge ya système a Rachel akotyanga mwa trois feuilles. Nayebi ke Agiris Mawana azali, Irlene azali, eh? Talaka mwasi ya pembe, mwasi ya chocolat, garçon mo boye ya Taylor atelemi bona katikati na ndenge aswenta ibo 7 jours de la semaine. Yango nde. Ok, 7 jours de la semaine, yango nde makambo. Mais Jenny, oyebaka ke tokutana no déjà na rep ya Quartier Latin? We wana ezalaka kosa leka. Ebongo yo ke kosaleke epa Kofi Olomide? Te, wana ezalaka tellement nalingaka te bafinga Big Boss, le roi de la forêt, mpo da na envie ekala mpo naleka wana esala mwa contre temps. Yo nde nakendaka kote moko boye, ntango na ye ozonga na bi te, fo nazonga kaka na succès. Bon, tomeka mpe kodécouvrir cette vérité: pourquoi toujours kaka bamusicien balongwaka epai ya Ferre, bakendaka automatiquement soki epai ya Kofi Olomide te, epai ya Werrason? Ezalaka nini nde esalaka ebenda bino kuna? Bomonaka mpe baorchestre mosusu te lokwa ba BCBG, ainsi de suite? Te, mutu omoi mutu tu so azobeta na Vita, azobeta na Renaissance, azobeta na nini, Mazembe, na Imana, alukaka toujours abeta na équipe nationale. Wenge eza équipe nationale, Wenge eza équipe Wenge nationale. Eza équipe nationale, mais oyebaka leader ya bawenge? Na bien heure oyo, 7 jours de la semaine ekangi mboka. Te, oyebaka leader ya bawenge? Kozela kozela nalembi wana, kozongisa ata vie na biso Pepe Kale. Kozela kozela nalembi, nasengi kosela bato yangiama ye ekataka te. Ya tya mutu, ya tya mutu, ya aza sans repos. Ye ngiama azali sans repos ka ndenge olobi. Tosolola un peu na mokuse mpo bandeko na biso basi namoni baza vraiment na babodi, tout ça. Eza initiative oyo euti wapi et puis comment cela a débuté? Juris Mawana, obenga ye mpe tune question wana, ye moto akopesa Mawana. Ouais, nayebi ke Juris Mawana ye nde aexplique yo. Eza les 100% les amis de Jenny répondait, baza partout, baza na bacanada, baza na baafrique du Sud, baza na baparis, baza na babelgique. Ndeti na Belgique toza na six fois garçon Bongenda na Belgique, toza na Diane Mole, toza na baferuzika. Diane Mole, ma concert. Ouais. Yango wana juste ma wana sola lisusu. Ok, juriste, yo nde moto ozali moko ya bainitiateur ya makambo. Ouais. Ngai nde pena le fondé du pouvoir, quoi. Ok, fondé de pouvoir eza na but nini et puis c'est pourquoi auprès ya artiste? Auprès d'artistes, premièrement, eza organisation moko boye, tellement que c'est un bon tonton, c'est un grand chanteur, tozwa temps ya kozala na ye de temps à autre, quoi. Yango lelo tofete na artiste na biso, na part na biso 100% les amis de Jenny, tolingi tosepelisa ndeko na biso parce que tozanga na bafete awa. Amoni kana tosali mwa eloko oyo tofete bwana biso déjà et puis efongola su makambo place akende jezala kafu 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 po 2018 nde makambo avec Vinson. Donc c'est-à-dire que vous êtes aussi en pleine sensibilisation. Si si si, toza vraiment wana. Ok, merci bien à continuer na artiste Jenny Répondeur. Donc mingi ya koloba eza te avec impact na idéologie, mais est-ce que oyebaka leader ya bawenge? Nayebi so nini. Mais oyebaka ke Werrason abenga papa chéri président. Le roi de la forêt, Werrason, mokonzi ya banyama. Merci bien Jenny Répondeur, tout solo encore ma solo yango osalela biso parce que balobi ke non, Wenge Musique à maison mère ezali lokola ndeti photocopie. Vous voyez, balobi eza lokola photocopie, photocopie pourquoi? Tango Ferre alongwe bazwi mutu moko ba remplacer oyo ayembaka lokola Ferre. Tango héritier alongwe bazwi mutu moko oyo ayembaka lokola héritier. Tango Tada alongwe bazwi mutu moko ayembaka pe kaka lokola Tade. Ebonga na yemba lokola nani? Yo moko omiyeba. Te? Place ba tcha. Nga na yemba ba nzela nango yoka. Nga na yemba lokola mutu te. Oyo tosala ezaka ba interprétation tosala. Côté nazalaki na tika mwa ba prince ndenge ezalaka, mais na wenge na minti na ba interprétation boyoka so caché na nga bien. Ok, merci bien toyoka ata ba biloko yango oyo osalaki na niveau ya J7 et pas Ferre Gola, Jésus des nuances que je salue. Et puis nayebi ke na wenge nanu vraiment opposé eloko te pour l'instant. Ouais, yo mo pona ba vocal. Banda opona. Ndeti ko nga pena na préféré ay melo mo bima te boya automatique. Po ebangisa ye makasi, eh, ya yango atika Ebangisa ngo pa na nani? ye. Ebangisa ye makasi. Ebangisa nani? Ye wana makasi, yango abimisa ngo te papa. Ok. Ya automatique. Salami bebe la ngai, salami bebe la ngai yo. Kozanga yo bebe nakakaka mingi yo. Chéri na ngai nyama na etumba bunda lemba te. Eshele love oluwuda bunda lemba te. Lokolo poni nongolo yeba kosala ngo liboke. Bilei ya mama esengaka papa esenga bisina elengi. Oza automatique, chéri, ba position. Oza automa, chéri, ba mwa. Fukama, detelema. Trois positions, bolingo na biso moto akota te. Eh, GG, biso nyembo. Voilà, merci beaucoup. Donc, c'est une image, c'est quoi, il y a eloko, voilà. Kolela, Jenny, oh, bobeta dio na Ferre Gola, je suis de nuance. Est-ce que, bah, dio, wana, il y a l'Arabie, ça parmi, bah, dio, oyo, refa na vie? C'est ça parmi, bah, dio, moni, leke, leke, tant, tout ça, là, on a kin. C'est wana, bah, leader, mosusu, bah, na ndenga poto, na ndenga lumbe, lumbe, na ndenga kinde, zaka, c'est wana. Tout ça, là, leke, leke, bah, tout na nanya au banda vocal. Bah, tout, tout, bah, banga. Po, kondimo, zala, moto, à train. Eza ba aventure te. Yango moni ntango nga nayaka bo nalataka casque na- Banani yango bakoki kobanga kotia ba vocal po yo osigné parce que ba musicien pe ya makasi. Soki olandeli nga trop, na par rapport à ba vocal na nga nayemba, nazalaka moto ya liboso, deuxième, moto ya liboso, deuxième. Po ani etalaka, omoni soki ozobanda eloko, faut ozala na vacuum. Soki oza na vacuum, to na pression te, olalisi je. Yango mona Mwana ndeti na esika bozalaki wana, bato ebele bale na vacuum te. Vacuum yo yebi ti, yo yebi mama mboyaka wando ya ba rep wando mona niveau Jenny répondeur ando panza. Tango osala ba interprétation. Ok, panzela biso kasi ba biloko ya Ferre Gola to po bosala na Ferre Gola. Non, yembelo ka ba œuvre na nga poza ba vocal na nga ona tika fona yemba yango poza ba œuvre na ngai. Voilà. Ouais. Vote, vote. Bebo kabinga vote na bamba na ma. Vote. Vote singa Jessica Chilanda. Ah, Jenny, kolela na ngai. Kolela Jenny, kolela na ngai, kolela na ngai, kolela na ngai, eh, eh. Kolela mwana moto nga Jenny. Voilà. Donc merci beaucoup docteur Betela Jenny ata maboko makasi parce qu'il a très bien chanté. Et alors Jenny, eloko nini esalaki ke olongwa na kati ya quartier latin? Te na ndenge ya fo te, ezalaki parcours mo nasalaki mpo bocomprendre qualité na nga. Parcours, mais otiki mpe empreinte te. Tobanda wana ba répétition, il paraît-il que vous allez ko maîtriser vraiment Te, ezalaki kaka naleka bakote mo boye mpo comprendre dimension ya a nga naza nango na nzoto, mpo kote mosusu ekoma lokola mwe motu mosusu akolati so botutu mo eza ya yo te, alinga alati so botutu. Si ezalaki sikoyo nalakisaka parcours ke mpo vekwada mpe ana lito ya ndule. Natalaki ayebi te, nalakisa bono ke Jenny aza ke aza sans frontière. Yango mona vision na nga sikoyo ezalaki be te, bafanatike balobi te Jenny oza na makila Wenge. Et ça fait comment ntango okutani na moko ya bafrère na yo oyo bozalaka ne ensemble na epa Ferre Gola? Te, esala nga à l'aise. Niko aza déjà jeune oyo asolaka bien, yo oyebi Niko azalaka sans rancune, mwana bato mpe ezalaka bamambo ebele ebele toko expliquer yango te. Bapesa biso kaka temps na Wenge Musica Maison Mère, bon comprendre baqualité na biso toza nango. Ok, merci bien, toujours à faire à qualité. Donc Paola Schengen, Royal Kinale Lazolanda biso, donc mingi koloba eza te. Et alors Jenny, Jenny, donc bazolanda biso, nalingi na tuna question moko très important à ce qui concerne stabilité na niveau ya Wenge Musica Maison Mère. Est-ce que bike Wenge Musica Maison Mère eza monde ya rancune? Ouais, eza monde ya rancune, mingi mingi rancune. Ntango osala rancune, osala ya ndule, fo yeba mpe ndule ti foyeba mpe, foyeba mpe oyemba ezaka te, opakoli makasi oya kosala bato barancune te. Ntango osalela na orchestre no mo odéfendre orchestre no, foza mpe na travail mpo tokokutana mpe boye otuta nsinga ya moto awa, parce que fona lakisa ese nga na olinga nda Big Boss, le roi de la forêt, papa na Gladine Exaucé, aolanda nga na ndako motema mama na biso Sideji Mapata ke nga na gafe jamais. Oseke oza na quelque chose oyo oapporter du nouveau na kati ya Wenge Musica Maison Mère? Ouais, bafanatique ya Maison Mère baza partout na monde, bango moko babengaka Big Boss le roi de la forêt. Nayebi ke baprésident Golf Kizola baza ba ve na nga Amos, maître Amos de guerrier de Parigo, baza ba ADT ya Kimpui, baza kuna, baza ba Chaber Meta, bazali bayebi ke Jenny abosser. Bayebi ke Jenny aza bosseur. Komonana na yo na le roi de la forêt avant, je pense qu'avant test oyo osalaki ya oyo elekaki na baécran, mais il y a aussi une test oyo osalaki nini oyo oyembaki mpona econvaincre le roi de la forêt mpo oyo okota na kati ya Wenge Musica Maison Mère? Ouais, nayembaki, nayebi banzembo ya Maison Mère siko mwa trop. Yango mona kote kuna répertoire ezalaki mwa ja siko biso toza tokoli mingi na génération Wenge. Siko moni yango moni répertoire Wenge na nango ebele, mais nasala test na seke ndenge olobi bongo, répertoire ya Koffi Olomide eza vraiment mwa mingi te, donc oza mingi na répertoire ya Wenge Musica Maison Mère. Cela aussi montre que non, cela aussi montre que Koffi Olomide na basero ya bandaki, donc yo vraiment ozalaki te. Na te, eza série par série. Biso oza série oyo omoni série Maison Mère ezo ya ba ya président na ngai ba JDT, série na bango na série ya ba président na biso Fally Ipupa, série wana toando travaille siko série wana, yango wana série wana siko basérie wana naza nango, basérie mosusu na nango te, esenga fo ozwa temps, mais Maison Mère déjà ezalaka tozala nango da na makila. Mais eloko nini ya liboso osalaki devant le roi de la forêt? Ouais, nayemba Nostalgie. Mais quand on a Ya lelo namoni ekoki, eske yo kozwa temps ya kolinga ngai ye comme d'habitude, po tomeseneki lokola bana ya meme, yo tiki nga moko e ya Giroche, mawa mobimba na yo ekokana na mamanga Thérèse Lakioro James Charlie 00 serete, pourquoi yo ndimi yotikangaka nga moko mawara, orapelaka ngai bomwana na nga nazalaki souvent chez Kasaye, yo ndo remplaçaki boyo ozozoti na ye. Hortense Mupila odezame ngai moto ya bolingo oyo ekamisaka ya giroje naboyaka. Merci beaucoup Jenny. Donc ça fait énormément plaisir à Royal Kinalele au Bazolanda biso partout dans le monde. Et alors Jenny, répondeur, donc toujours chité na biso déjà vers la fin de CBL, très grande émission Vérité sans frontières. Donc ouais, tosolola biso na Jures Mayanga ma vitesse à tosolola biso na ye, on a beaucoup de temps. Et alors ozolobi nini mpo na bafan tout ya Wenge Musica Maison Mère? Est ce que na album oyo ezali koya bapesi bino chance? Mais tomeka mpe kozonga mwa moke na 7 jours de la semaine oyo euti kobima. Donc apparemment nzembo moko sans impact, zenga luketu, bazobeta wana bamatanga, ekomi bacha balever du corps. Te, eza le big boss, le roi de la forêt. Oyebi, même na public azalaka sans frontière. Yango moni nzembo edébordaka, ekokota mpe na kati ya église, ekokota mpe na kati ya fête, ekokota mpe na kati ya matanga. Ndeti banzembo mosusu ya baéglise tokoma oyoka yango, ekoma obeta mpe na babar, ekoma obeta mpe na baboîte. Mpo ani nzembo so eza kitoko, ezalaka sans frontière. Yango moni big boss, le roi de la forêt, aza sans frontière, aza na bafanatique partout na monde. Voilà. Et si il faut aujourd'hui compter les artistes internationaux, beaucoup compter le roi Banani? Artiste international? Il y a Congo. Big boss, le roi de la forêt, déjà aza au-delà makambo wana. Ye azalaka déjà likolo ya balikolo nyonso. Po Donc, natangela oyo ba Congo, le roi de la forêt, au-delà. Ferre Gola. Na bien na minute oyo, na ndenge afo te. Motu na ngai Fabregas mpe azobeta. Motu na ngai mda Fabregas azobeta na ndenge afo te. Fally Ipupa Dicap, kitoko. Bato tu benda kitoko, mais eza niveau par niveau. Mais Fally Ipupa, Héritier Watanabe. Nayebi moi makambo oyo. Héritier Watanabe. Makambo oyo eza baétape par étape. Que Héritier Watanabe. Makambo oyo eza étape par étape. Ntango ozomonaka Jenny répondeur, lelo aza pembe na big boss, le roi de la forêt, eza bagrâce mpo ye nde aza sukisa bamakambo tu. Olanda, eza makambo ya au-delà. Mais Jenny, oyebi proverbe moko elobaka ndako oyo ofanda te, mo oyeba esika etangaka eza te, hein? Ozwaka attente. Bato tu bayaka kaka bato ya sika, lobi bakomaka bato ya kala. Si, si. Mais est-ce que ntango okofanda eke okomi kodécouvrir ke ndako ezotanga koto? Te, nakoma mpe kaka moto ya kala te, mabe te, na ozwaka attente. Ah bon? 9 mois libuma mama, zwa temps. Merci beaucoup, nous sommes à la fin. Tu dis quoi pour na bafan tout ya Wenge Musica Maison Mère? Ouais, nalobi bafan tu ya maison musique ya Maison Mère, nayebi ke bato baotala ngai lokola bave na ngai le Mangela, Patrik Mangela. Poitiers. Mokonzi ya Poitiers, Manzanza, nabosani te Ixi Love Hollywood, Tati Kolobise, Christian Kwavuvu. Fantastique. Tonton Fantastique. Bato no mosusu obwakabwaka bango, ndeti ba Ange Asbak. Ange Asbak. Diane Moll, la Canadienne. Diane Moll, Bazi Bilele. Lele, Vanessa Mawete. Vanessa Mawete. Bora mama na Safi Ole, biso. Safi Oleko, Rachel Oleko, Magastar. Lionel, Lionel mwasi ya pembe kitoko sans reproche ndenge ezalaka. De Genève. Minouche Mafuta. Genève. Ok, merci à trop. Artiste nautique et micro pour aussi que absolument pas vocal. Mais pesa biso quelques informations rapidement. Au Italie, 100% les amis de Jenny. Ouais, 100% les amis de Jenny, on est tous ensemble. Voilà. Donc, tozana ye awa dans elongo, toaka awa sans problème. Maison Mère ya biso kitoko makasi, yon tolingi lelo. Tosalaki mwa symbole moko boye mpo na artiste na biso quoi, po dans peu temps tozanga ye. Yango moni toyebi te so tokosala te mwa quelque part awa. Mais dans peu de temps, ozoloba Jenny, ba artiste mosusu bazobeta ba world, bazokende ba Paris, bazobeta ba États-Unis, mais bino bozara awa, bozobanga ba combattant to nini? Te, biso toprépare nde bombe. Big boss ye asalaka événement au moins tia, tia. Événement ngo nde azokana abeta na Paris. Na bien big boss abeta bastade ya minene minene, baévénement asala. Minutes oyo, même Héritier Watanabe kutu oyo abimi nsima mbala mo États-Unis na bamusicien, mbala moko Afrique du Sud, France, mais le roi de la forêt ti sikoyo. Nalobi mingimingi eza 7 jours de la semaine euti kobima, ekangi mboka. Kala trop te bodécouvrir big boss, mpo ntango omoni Maison Mère eza source ya makambo tu ozotanga yango. Omona minute oyo, fo yebaka Jenny répondeur aza mwana ya big boss, roi de la forêt. Mambo wana tokoze. Ok, merci bien l'artiste, je te laisse le micro. Là, j'ai dit un très grand merci à Paola Schengen et Kilo à Londres, pourquoi pas Gauthier B, les boss des boss. Merci donc à maman Rosette La Fleur d'Hambourg 0044, maman Elise Alitoulia, pourquoi pas Mamie Zemankoina Dublin. Donc merci à Paola Schengen Kilo à Londres, Gauthier B, les entreprises Bexicom, LTED. Donc depuis Angleterre, tout Angleterre, Australie. Quand je parle d'Australie, donc toi-même tu te connais. Donc nalingi bino ya trop. Donc quand je parle de partout dans le monde entier, je vous aime, il y a trop. Donc merci na batutu pour soutenir équipe nationale Mobimba. On se retrouve à la prochaine numéro. Merci bien, bye. Mon entier, botalelanga. Congo température, ya maman Rosette la fleur. Nadambu. Après avoir défilé là-bas, cité Pola Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Nous sommes information à temps réel. Tobina, Congo température, et na mopepa sika, ya ya tobina e Congo température, et